yenge bandeko nyonso makesa nyonso bakongole nyonso bozali kolanda video oyo nakanisi toye lisusu na mokolo lelo mpona kopesa bino message pe mpona koyebisa bino makambo oyo tokoki kosala na oyo tokoki kosala te na beti bolimbisa nakanisi nauti kobeta mbala misato mpona balobi yambo mwana nkongo azwa liloba na miso ya bato ye asengeli ase présenter na yango wana ezali kaka kofungola nzela ya nzatatu ngai kombo na ngai bahele litidi mama na ngai azali na clan ya makaba pe tata na ngai azali na clan ya mazinga na yango nga nazali makaba mazinga bambuta ye bayaya bakongolo nyonso bakomba bata nyonso baresistant nyonso pai bozali kolanda ngai yenge kieno elingi kolalisa kimia ezala na bino nakanisi wana ezali mbote na biso bayindo tokende musika te lelo tokolobela likambo ya makanisi ya bato likambo ya le 21 août le 21 août ndenge bato mosusu balobaka na mwa oyo donc ezali mokolo ya lundi oyo mfumu mwanda nsemi alobaki tobima lisusu mpona deuxième temps toyeba kobengana Hippolyte Kandambe oyo bazali kookipe mboka na biso na bandeko na ye nakanisi lelo tokobanda nano na dossier ou bien na likambo oyo bandeko bazali koloba bandeko bazali koyimayima bandeko bazali koloba makambo oyo ezali ntango mosusu kosepelisa te pamba te nayokaki ndeko mosusu combattant invisible na kati ya Angleterre babengaka ye koko makambo alobaki mpona mfumu mwanda nsemi selon ba raisonnement na ye kasi esengeli toyeba ntango tozali koloba makambo mosusu toyebaka mpe kilo ya makambo nakanisi na lombango mingi bato bazali koloba mfumu mwanda nsemi azali kobomisa bato kasi nayebi te soki bitumba nini wana oyo babengi guerre nini bato bakufaka te apesa exemple ya mfumu kimbangu alobaki ntango tokosikola mboka ekozala na makila te ekozala na bopete nyonso bango bayebi bastratégie oyo bakosikolela mboka kasi mpona kokende lombango soki tolobi tozwa discours ya mfumu kimbangu na mbanza ntsanda oyo ezali discours ya mfumu kimbangu ou bien tokoloba ezali maye oyo mfumu kimbangu alobaki na mbanza ntsanda na mokolo oyo ye ezalaki ya le 10 septembre 1921 mfumu kimbangu alobaki nini tokotanga mfumu kimbangu alobi un long y viendra avant mon retour pour écrire ses livres et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car c'est l'homme qui préparera le peuple Congo, sans c'est l'homme qui préparera sans c'est l'homme qui préparera le peuple Congo. Donc vous allez motuna oyo fumugimanga tuna ki soki longo na yete nana pour préparer le peuple Congo, car l'arrivée du roi sera trop meurtrière et sans pardon. Alors il faut que le peuple Congo soit instruit avant ces événements. Vous ne connaissez pas encore la guerre spirituelle. Donc vous ne connaissez pas encore que c'est qu'une guerre spirituelle. Donc Namukuse
alobi longue il faut aya, mais sans ces longues nani a vous préparer peuple Congo pambate peuple Congo faut la instruire avant l'événement eya alobi l'arrivée du roi sera très meurtrière. Nakati très meurtrière wana so ezali bupete nyonso so ezali makile kotanga wana bino mokaka ndenge boyoki bokanisa ndenge fumukimanga lobelaki yango abakisi lisusu boyebi nanu guerre spirituelle te ndenge ezalaka. Donc boyebi nanu guerre spirituelle te ndenge ezalaka. Donc guerre spirituelle ezalaka matata ya kosakana te kasi bandeko oyo bazali koraisonner bongo bon etali kaka bango pamba te malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Wana ezalaki point ya liboso oyo langai kobeta sete discours ya mfumuki mbango ezali awa kasi moto na moto azali komona ngo na vision na ye azali kotanga na ndenge ya lokanisila nakanisi moto na moto akoyeba makambo ndenge kosukila. Toleki na likambo mosusu ya mbuta na biso wechi. Mbuta wechi toyoki mbala mingi nakanisi nga nafandi liboso pai ozali kolanda ngai pe bato mosusu bakolanda nakanisi oyebi elongi oyo très bien. Mbuta wechi ozalaki ou bien ozali mutu penza oza mayele oza intellectuel oza na charisme ya koteya pena batu donc tango oyebi likambo na yo koteyaka batu ndenge penza batu bakocomprendre donc eloko wana tokoki koniye yango te. Mbuta wechi otwalisaki biso na zikwa na 2010 ofungulisaki zikwa ya Belgique biso tozalaki makesa na kati ya zikwa ya Belgique oyo yo okambaki kasi ces derniers temps Mbuta wechi ozo déborder moi trop pamba te tozali reconnaissant tozalaki pe reconnaissant pamba te tango ozwaki likanisi ya kofungulisa zikwa na Belgique ezalaki likanisi ya malamu nakanisi tango yo ozwaki likanisi ya kofungulisa zikwa na Belgique ozalaki d'abord pasteur Daniel sima nango ofungulisi zikwa donc oyo etali bokoko na biso notre culture yo ozongisi kombo na yo ya Mbuta wechi place wana pona makambo yo salaki toza na yo penza reconnaissant pe totosaki yo totosi yo mais ti lelo oyo yo sali pe ozali kosala ya ko wana tokobenga ngo kofinga kokitike mais tokobenga ngo kofinga pamba te kofinga ezala bandenge ebele. Mbuta wechi ozalaki fuma zikwa kasi nakanisi ndenge kaka koma fumwanda nsema koma moto yambu azala fuma zikwa esengeli ye ayeba bunzambe ayeba mateya oyo etali mazayu oyo tobengi science na mateya oyo ezali ya politique mateya ya mayala esengeli na mutu wana mpona azwa accès ya kotanga makongo esengeli na ye fo ayeba mikanda oyo mine nganga za kilongo malongi maminu mvutu za bisambu na minsiku ya bundu ya Kongo mikanda mine ezali na mansweki mingi na kati donc mabomba mingi na kati ya mikanda wana esengeli tango moto à maîtriser na lobby bien à maîtriser mikanda oyo mine ya kozwa sikoyo accès ya kotanga makongo pai wapi makambo ebele ezali wana ezali livre sacré na biso. Mbuta wechi na yebite yoka comme to yeba soki otanga ka benza ba livre mine pamba te ba livre oyo nyonso ekomami na Kikongo mais Mbuta wechi Kikongo ezalaki mo mobulu moi komeka mais Kikongo penza na profondeur o yebi ya mote ezali na nea ki tribalisme te il faut yeba kaka Kikongo na kanisi tango muto lingo koma imam na Islam esengeli na yo o maîtriser langue arabe tango lingo koma
lama ngoko manani na religion ya ba bouddhiste kuna esengeli na yo o maîtriser ba langue na bango kasi eloko esalaki yo mabe mbuta na biso olongwe ki pasteur directement na kifuma zikwa olongwe ki pasteur mbala moko eko kamba lingomba sans oyeba makambo oyo pende esengelaki nango okamba lingomba tangu yo tokamba lingomba na kati ya lingomba ezali na mfumu zikwa ezalaka na mfumu wa kilongo ezali na mfumu wa lusanga na mfumu ya mayala na kati ya zikwa mais oya biso zikwa soki ezalaki na mfumu wa mayala toyebi te soki ezalaki na mfumu wa lusanga toyebi te ezalaki na mfumu wa kilongo toyebi te donc place wana ezali mwa nkokoso oyo esalaki yo ya ko zala penza mfumu zikwa na ndenge ya tribalisme te mais na ndenge ya règlement na ndenge ya baloi ya bunduda kongo ndenge ezali kasi kolongwa na yo mbuta koyeba makambo wana te yango esengaki bafaute ezalaki ebele bafaute ya vie privée na yo oyo esengelaki ke bato bayebaki yango ndambu esengelaki ke ozalaki digne ya kozala mfumu zikwa te bato balingaki basolo na yo yo moko oyebi oboyaka masolo jusqu'au dernier jour ngana yebisaka yo mbuta ovandaka ngai yo na mbuta ntsiku après zikwa mbuta foko solo la boye na boye obaki non eza malamu foko tombola bokoko na biso kasi osalelaka yango te mbuta ntango ozali kokritike mfumu mwana nsemi wana tokobenga yango ntango ozali koloba ke oyo ye azali kosala eza buzoba mbuta buzoba elakisi nini donc mutu oyo yo okumbisaki mutu oyo yo ozalaki ko considérer donc grand maître ya sagesse oyo yo zalaki adepte mais tant yo longwe déjà na ki pasteur okomi kesa kasi elakisi ke wana zali grand maître mais tant yo okomi lisusu ko critiquer grand maître parce que olongwa ki bundu ya Kongo mbuta tant yo olongwe zikwa est-ce que ozwa ki makambu na mfumu wa Nsemi ou bien ozwaki makambu ou bien bozwanaki makambu na bakesa ya zikwa wana oyo ozalaki okamba mais soki yo ozwaki makambu na bakesa makesa oyo ya zikwa ya Belgique mais comment se fait-il que okomi ko dénigrer pe okomaka ko dénigrer mfumu wa Nsemi mbuta eza gentité la part na yo mbuta vérité ezali kaka vérité ato bombi yango na se ya mai ato bombi yango wapi vérité ezali kaka vérité na yango mbuta na biso vérité ezali nini ebandeli nanu ya komaîtriser makambo nyonso oyo pamba te tozali lisusu na balivre ebele awa ezali livre ya malongi mabede mabulongi mabundu ya mayala Bukongo Bumayala, la science politique des anciens rois de Mbanza Congo. Tozali awa, na ba livre mususu, oya Bukongo. Na kanisa ali komona Bukongo, ba livre Bukongo ezali ebele. Oya bimisika kandambo, ba livre Bukongo ezali ebele. Kasi fumwanda ntima lobi nini? Mutu soki a maîtriser ki Congo te, ezali na ye pasi pona à maîtriser le Congo, qui est la sagesse Congo, ou bien la religion Congo. Donc, quand on maîtrise dans nos langues du Congo, vous avez un problème, parce que dans Katia, Mateya Oyo, dans Katia du Congo, vous allez dans Makamusu à coder. Vous allez dans Makamusu, il faut déchiffrer en haut. Quand on maîtrise dans nos langues, vous allez dans passi. Dans Katia Mateya, quand vous allez côté, mbuta ezali na banzembo ezali na bambila yo mfumu esengeli na yo oye bako sosolisa bato banzembo wana bambila wana bakobebele bakodo de chiffre bakodo metango yebi langue te kozala na yo mwa pasi me ya koloba ke bakongo basalaki yo likita mpona ozalaki mutetela balongolo le sikana mbuta foko lobaka même vérité motema na yo témoin est-ce que ometezaki ki Congo comportement na yo ya kokitisaka mwasi na yo na nzela soko bokei ndako comportement na yo ya kobetaka mwasi comportement na yo ya kopasula meme kitambala ya vitaki mpa comportement na yo ya kofinga mbuta esengelaki kozala digne ya kifuma zikwa mbuta
comportement na yo makamutango baby kokamata mwasi akende na femme battue na zikwa ozali kokosa ke mwasi azana Erasme nani na kati ya zikwa oyo azali ke mwasi mfumo zikwa na biso tokite kotali na Erasme ngana senga ko numéro ya téléphone opesa nga numéro ya téléphone ke yaya ki yeye azana Erasme mais mutema na yo témoin oyebi ke yaya ki yeye azana Erasme te yaya ki yeye azalaki na une femme battue mais sur la femme battue. Mais quelle différence entre ma pasteur Moussousou na yo ndenge ozalaki? Mais na média ozali kolobake ba Congo ba kotelaki olikita muta témoin ya makambo na zolo bezali mwasi na yo moko bisimbo oyo ekundaka na kati ya mitema na bino bayebi makambo nazali koloba. C'est ça la vérité. Mais pourquoi koloba vérité te ou bien pourquoi koloba makambo oyo esengeli te na place ya koloba vérité muta? Donc ezali gentité ezali tango likambo ezali ou bien ezali na comportement ya mabe to ezali na bambila to ezali mobebele mbila sikala la kosala se purifier muta. Mais tango yo longela ki pasteur oyemba moko na bukoko ezali culture ozongi na culture na yo c'est bien bon. Mais tango ozongi na bukoko na yo ozongi na culture na yo faut zala na vérité balobi ke tango ozali kokota na kilongo kya Congo il faut omipeto la malamu butu kotele ke mukilongo kya Congo tutoma kive disa muta na kanisi ezali malamu mingi pamba te tangu yo zali na mpeve ya kimonokwame muta ndo betla mo sete na zikwa mpeve ya kimonokwame eza malamu te ngai eza malamu te pamba te oti kolobake bino yo soi-disant parce que bato baze bele ba kosikola mboka. Mais bozomona pasi oyo bakongole bazali komona yo moko eske oyebi ke yo za capable kosikola mboka? Bandeko mosusu tokokende na bakombatant invisible ya kosikola mboka tokende bambuta mosusu batosalela bozongela bukoko ya kosikola mboka. Mais na kati ya motema na yo nyonso ozali koyokanga eske oza conscient ke yo koka kosikola mboka? Wana babenga mpeve ya kimonokwame ngai. Donc bato mosusu bakoka te mais dans yo moko oyebi koza incapable pamba te esengi baprocédure ebele oyo yo esengi osala. Nakanisi mbuta eza nanu trop tard te ya komipetola ya koloba vérité pe ya komisokola. Nakanisi bato ebele bozali koloba mabe ya mfumwanda nsemi mpona likambo ya transition. Mais expliquer bino na lingala, expliquer bino na français, expliquer bino na kikongo, pourquoi vous allez comprendre te yeta mo senga ki transition wana asenga ki dialogue ya communauté. Alba ki dialogue te ke ba parti pour non communauté o ezali na RDC parce que RDC tozala ka mboka moko te na kala lokola to sali mariage ba sala saki biso mariage forcé alors ba communauté wana RDC to fanda esika moko to dialoguer pamba te na mbanza Congo to bandeke ko fana na se nzeto babengi ya lanku to ko solola to bandeke ko solola ya senga ki dialogue ya communauté na yango secret ya dialogue ya communauté ye mutazana ngo. Mais tangu bino bosalaki dialogue oyo ya communauté te bo préféré bo que nous Edem Kodjo aya ko la président en quelque sorte il y a dialogue. Mais voilà la humiliation totale pour les Congolais. Un étranger. Bon, enfin, la bino de initiateur et dialogue. Fumumanda Tsemi, Aledem Kodjo. Azoba Fumumanda Tsemi là-bas, monsieur, le rôle là-bas, Misala. Mais est-ce que Edem Kodjo avec ce qui est dialogue? Bambeba ezali na kata RDC, photo vanda to solo la. To yoka na ndenge to ko arranger, ndenge to ko sala poete, makambo wale ba kanai mabobike mikesila. Mais vous diabolisez qui est, vous traitez des collabos, mais collabos à Zanani. Vous m'entendez, na nyonso o yazali ko sala, na nyonso o yazali ko nyokwama. Mais les lois comme collabo, na quel bénéfice vous m'entendez mais la collabo, mais vraiment son vous m'entendez mais la collabo, les collabo premier collabo ya zoba na kata RDC.
Fumu wanda nsemi musala na ye ki député so ba futa ke te to yebite. Fumu wanda nsemi akoti même ba prison. Fumu wanda nsemi mwasi bakali boloko. Fumu wanda nsemi makambo bele ba kamu ba voiture na ye na kata lupango ba zigisi. Fumu wanda nsemi akomi ko fala esika o esengelite fumu wanda nsemi afanda. Pona nini koluka libération ya Congo kasi ba congolais bakomi ko traiter ye collabo. Fumu wanda nsemi mbongo ya collaboration na oya sala kanabo politique kanambe asala la kamo nini parce que ma caisse partout dans le monde to contribuer ka kotonga bandako wana to makambo belebele le kana lupango wana ma caisse ba contribuer ka pamba te balobi kintwa adi kivana ngangolo l'union fait la force na kanisi tango zali ko traiter ye na ki collabo botala ba collabo nyonso bayaka poto bavaja passer par là même fumu mwanda nsemi aza l'interdiction même ya kokende na mboka na ye kasi fumu mwanda nsemi alakisaka ke bozali kopekisa me aza capable ya kokende pe kokombisa leloko te mbala mosusu akendaka pe na lisolo abetaka ya kasangulu ake pe bomoni ye te azongi bomoni ye pe kosalaka ye eloko te donc arespectaka nde mibeko mais ya un temps pour tout ntango kodeside ube ntango adeside makambo échanger na forme mususu nakanisi ezali mawape pasi tozali ko comprendre kaka te miracle elakisi nini pona nini mutu fasa la miracle même fumu kimbango sala ba miracle est-ce que bondima ye ala musa bibembe a traiter ba maladie ya songo ebele ya ndenge na ndenge est-ce que bondima ye wafua watu ondwa lokola mfumuki mbango akufa lelo bokobolo bila mfumuki mbango mebo sale la kapeba ka mfumuki mbango sala te donc ezali mawa fumu wanda semi azaliko bomisa batu bokangi makesa bolakisi minduki mais muto ebi ba culture ya bunudia ko ndenge lekilaka mandanda ya bunudia ko ndenge lekilaka même biso avant de sala tango to sala ka mandanda ba montre ba bijou ezali ya bibende to lataka yango te tango bakesa ba kwamvita bakenda ka mvita bitumba balata ka biloko ezana mabende te mais oya ko diaboliser biso na minduki bato bazalaka ebele minduki moko to monaki wana mais vérité ya munduki wana vérité ya makambo zo kosa bango kaka bayebi na mitema na bango donc la page wana faux débat donc vérité to yebi bango pe bayebi vérité bakulu pe bayebi vérité na kanise za mwa pasi kasi tozali kaka kolanda bato mpona koyebaka pe ndenge bato bazali koloba makanisi ya bato raisonnement ya bato kasi ndeko mususu oyo azalaka na yebi so azalaka na Londres so azalaka wapi babengi na Congo ya Jérémie Bansuela docteur soi-disant Jérémie Bansuela muta alobi makambo oyo esengelaki aloba kasi eloko liboso oyo muta alobi oyo to comprendre te oyo ezali mawa pe pasi ezali ete fumu mwanda nsemi aye a diviser mboka fumu mwanda nsemi to vandi malamu aye pona diviser mboka fumu mwanda nsemi azali ko bomisa bato na bitumba tango bakei bato ya ennemi da kan ennemi nde bakufaka kasi na kan oyo ya bato bazoluka libération bakufaka te na yango eloko liboso foko yeba nano mosala ya mfumu mwanda nsemi fumu mwanda nsemi batindaki ye na monde spirituel pona yako zongisa bukongo vakiandu kya nzitu so aya kozongisa bukongo ki la sagesse Congo la religion Congo vakiandu kya nzitu so na kati ya bukongo esengeli tozwa mateya pamba te moto moyindo azali esclave tilelo akangama na kinkole ya bunzambe kinkole ya science kinkole ya politique kinkole ya bunzambe tozali kosambela banzambe ya bapaya oyo tokozwela litomba te tozali ko utiliser biloko nyonso ya bapaya oyo tozokoka kosala te biso
tozali kosala politique na biso na ndenge ya bapaya oyo komemela biso litomba te. Na yango mfumu Mwanda Nsemi aye azongisa nyonso misato na kiti nango ya respect. Na yango na monde spirituel badesidaki batinda longi ya Kongo ne Makandala. Longi ya Kongo ne Makandala oyo ezali na bosuni Fumu Mwanda Nsemi. Fumu Mwanda Nsemi, Mwanda Nsemi, elakisi l'esprit créateur. Kasi bandeko na biso o bazali koloba ke ndenge nini ye bandeki na bunzambe, ndenge nini ye suka nango akwe kosuka na politique, ye batindaki ye azala longi ya Kongo ne Makandala. Donc l'instructeur de prêtres et de politiciens, Fumu Mwanda Nsemi, Fumu Mwanda Kongo, akitelaki ye mokolo ya le 30, bokanga badati malamu, le 30 juin 1969, le 30 juin 1969. Kasi ye, après 17 ans, ya makamundenge lekilaki, ye esengelaki abanda musala na ye le 4 janvier 1986. Le 4 janvier 1986. Oyo bozali koloba makambo Fumu Mwanda Nsemi asali boye, ye politicien, ye kaka prêtre, mais ye musala batindaki ye enseignant ya ba prêtre na ba politicien. Na yango Fumu Mwanda Nsemi akomi ba Congo Dieto, akomi ba livre ebele, akomi makongo qui est notre livre sacré. Est-ce que yo ozwa tan ya kotanga même Congo Dieto moko? Tango tangi Congo Dieto moko soko tango comprendre te. Il faut otuna ba expliquer yo. Pamba te tozali ntumwa alobelaka na bandenge mibale. Pe makamu tango komomaka même na livre sacré. Et comme on a bandé mi balé, l'olenge ya ba grand prêtre, au dobenga ba ngudianganga, na l'olenge ya ba normal, au kuta na kati ya makongo, même na kati ya Biblia, même na kati ya ko makamu susu au comprendre na ngote, eza réservé ba ngudianganga, ba sosoli sabatu. Kasi banda 1986, est-ce que ce soit temps ya Olanda Fumu Mwanda Nsemi? Est-ce que soit temps ya comprendre Fumu Mwanda Nsemi? Kasi yo mutali boso ya critiquer na makambo oyo yo ozali ko comprendre te. Yango Fumu Mwanda Nsemi alobaka la vie d'un ignorant n'a pas de valeur. Ozali ignorant ndeko na ngai. Ta oza ignorant, faut bima na ignorance. Esengo bima mutombe kanzimbukusu lumière ezwayo pona o kende pena nzela o ezali ya solo. Kasi tozali komona tango mutu azali kopesa makanisi ya Fumu Mwanda Nsemi akabola bandika. Kasi ndika euti wapi? Tango balobi Fumu Mwanda Nsemi tozonga nanu mwasima na yo pasteur, yo docteur, yo ozali diacre, yo ozali soki nani eloko ezali kogoma biso. Pe bato mingi bazali ko yina Fumu Mwanda Nsemi boyo kanga malamu pourquoi bato bazali ko yina Fumu Mwanda Nsemi. Fumu Mwanda Nsemi aye ko zongisa bukoko bakoko te me bukoko oyo ezali notre culture na biso ebunga na mokili. Kasi Fumu Mwanda Nsemi yambo tozonga bato esengeli tozonge la culture na biso oyo utaka na bakoko na biso ya yambo oyo utaki na monde spirituel oyo esengi ke tosalela yango tozali kosambela na ndenge bapaya. Elakisi nini? Tozali awa na docteur Jérémie Bansuela. Mekanga misu batangela yo Jérémie Bansuela normalement faza la metiola.
mais tant que fongola miso ozomonda zali congolais elakisi ke tant tokei na brochure moko tozali na yango awa bokoya komona balobi nini tu portes des noms étrangers des prénoms d'esclaves tu parles des langues étrangères t'éloignant de ton axe maternel et ton giron culturel. Tu exaltes de religions étrangères, t'éloignant de ton centre cosmique. Ozana nuna, Kongo ya bapaya, oyo bazali ko traité yo lokola mboa, batie yo singa, bazali ko tamusa yo. Yango tozali ko loba ko bandana yemo grand prêtre, azongi ndenge mutu azalaka. Tango se pesandaka, monon kumbwame ne mwanda nsemi. Donc ne ezali. Eloko ezali kolakisa honorable, ou bien mbuta mwanda nsemi, ou bien fumu mwanda nsemi, ou ezali kopesa honneur na mutuana. Mwanda nsemi, ezali na langue na ye. Yo tango lobi yo komo na yo Jérémie Bansuela. Bansuela ezali kombo ya langue na yo. Kasi oyo teli boso ezali kobete la tolo, ezali langue kombo euti na langue ya bapaya. Donc ozali nanu esclave. Tango yo zali docteur, pasteur, ozomona teke makambo nyonso yo zali koloba, ozali kopesa exemple ya ba israélien, ozali kopesa exemple israélien, Daniel, Moïse, mais yo balobi teka kugiza ya ngeye kibeni tekela waza ya muntu wankaka. Teka nteteza ya kinkulu kyaku tekela waza ya kinkulu kya bantu bankaka. Yeba nanu yomoko yambo oyeba moto mususu. Yeba nanu histoire na yo yambo oyeba histoire ya bato mususu. Nyonso yo zali koloba eza na kati ya Bible. Mais Bible wana tant Bible ezalaki te, est-ce que biso to vivaka te? Culture na biso il faut tokuta na Bible, neko pesa na kati ya Bible, bokomona ba clan na biso te, bokomona ba tout monde na biso te, bokomona ba makamu na biso nyonso ba ntilulu na biso donc ba promesse na biso nyonso ba pesa ki. Na kati ya Biblia ezali te, kasi na kati ya makongo ezali nkanda wa longo. Livre esantu ya bayindo. Kasi tango yo zali nanu esclave. Est-ce que okoyeba ko se développer, okoyeba ko sikola mboka na kati esclavagisme, ozana nunkole. Ozana na bakombo ya bapaya, ozali koteya makambo ya bapaya, mais makambo na yo nani akoteya mona peuple na yo. Histoire, donc biso batu mwindu histoire ezate, toteya kaka ya bapaya. Baba merveille, makambo oya makasi na mboka na biso elegate, elegaka kapa ya bapaya. Mais tika boye bakake, tant que vous allez kolobake, religion chrétienne, les alliés religion universelle. Est-ce que boye bakake ba chinois bazaka 1 milliard 300 millions de so baba lisama? Ba monsieur de paix comment ba chrétien, ba monsieur ba jamais so te lobby 1 milliard. Donc la majorité ba chinois bazaba bouddhiste. Wana Chine, deuxième pays où la population élevée en Inde. Mais les gens sont chrétiens, les musulmans, la majorité sont hindous. Zwa monde arabe mobimba, bazaba chrétienté. Si vous avez minele baza combien? Parce que Chine est un tiers de l'humanité, il y a monde mobimba. Bazaba chrétien. Mais avant la Bible, tant que biso, tu dirigeais dans l'Égypte, tu salais la Bible. Mais quand tu pas la Bible, tu as besoin de la carte d'Égypte. Mais biso, tu allais des esclaves de la religion. Bande on a biso ba Sénégalais, des esclaves de la religion arabe. Biso, tu allais des esclaves de la religion chrétienne. Si vous avez mais azongi sa siko yo religion la biso, bukongo va kiandu kianzitusu. Na kiti na ya respect yango bozali ko yinaye point ya liboso ko yinaka fumonda nsebi yangwana bozali ko diaboliser ye ezali bino bozali ko tala mabumu na bino pamba te fumonda nsemi aye ko sikola tango bozali ko lobake il esengeli na Congo
libérateur to me guerrier mais kotala kombo na yo banswele zo la sekuza mkombo soko na bosanité da kotala kaka kombo mais kesa azanani kesa azali guerrier oyo azokobunda mvita mkudulu mpeve pona bunda mvita mpulu swa Kongo kesa moko azali guerrier oyo azali kobunda bitumba ya élévation spirituelle pona abunda bitumba ya libération ya Kongo makesa bazali ba guerrier oyo bazali kobunda bitumba ya élévation spirituelle pona babunda bitumba ya pour le soit Congo oyo tobengi libération ya Congo tango azali koluka guerrier mais tango fumwana nsemi azali ngudianganga ya makesa azali grand prêtre ya makesa donc azali nkuluntu ya binwani ya ye na secret oyo esengeli ke na arme ya ennemi tokoki kobunda na ennemi na arme na yete kasi tokobunda na arme oyo ezali biloko naturel pamba te yayebi secret ya ngwentangu secret ya soleil na yango ademontre me bondimi kaka te alakisi force na ye kobanda palais royal bondimi kaka te alakisi ke tobima biso nyonso kasi makesa kaka babimi na bakongo na keleke congolais donc wana ezali kotalisa bino qui est collabo pe nani aza collabo te nani azo comprendre te nani azali sage te parce que biso na bukongo tango toyekolaka sagesse utaka na simbi oyo tobengaka nemavana nkembo simbi kivana nga ndwenga zane Kongo kalunga yandi mfumu zola kusikilanga mutango ya kaimani yandi simbi kivana nga nkumbu za kedika ye azali simbi oyo apesaka sagesse ye azali mokonzi ya bolingo oyo ezali na suka te ye azali simbi oyo apesaka bakombo ya solo bahele ntidi ne mfumu mwanda nsemi azali ko wana ezali bakombo ya solo kasi bakombo oyo tozali komona pasteur Kingandi wana wo ezali bakombo moko bozana no na kati ya esclavagisme bandeko bangai soki tozongeli biso tosenga kapaya tangu sagesse zate benga ne mavana nkembo boya komona ye oyo bozali komona ezali ba couleur ya arc-en-ciel mais mavana nkembo ezali couleur bleu ezali na arc-en-ciel kasi bleu ciel ezali ne Kongo kalunga walungila mbaboye bya bio ne Kongo kalunga azali tata nzambe ya bolingo oyo akokusama na banso pe na biso nakanisi tango ozali komona nga na couleur violette bokomona couleur violette ezali couleur ya suka ya arc-en-ciel tobengaka ye mfumu wa lufua bandeko na biso bautaki kokufa na kati ya mvita na kati ya bitumba tika bakulu bamwela Kongo simbi bya lunungu bazala na bango kuna na mpemba kalunga pai bazali pamba te bango bakufi na raison moko oyo abundeli mboka kasi tango ozali komona biso na kitende ya rouge awa tozali na simbi oyo azali couleur ya liboso ya arc-en-ciel ne lembo amfumu simbi kise yetunga yetulula fumu antoto wa mbangala yazali simbi kinatanga miela mena mukinkole yenata mivambata Mungu wakimpwanza kya kedika simbi wana ayebi kopanza na kotonga simbi wana azali mokonzi ya mabele ya mbangala na kansibo bimbangala soki lakisi nini simbi wana alongola kamilimo oyo ezali na kinkole na buumu pe komemango vambata Mungu donc au sommet de la montagne ya solo ne lembo amfumu na kanisi tango ezali komona ba couleur rouge ezali matata kasi oyo ezali mateya mokolo mosusu bokoya komona tolongwa nano na kinkole kasi fumu mwanda nsemi
ye batindaki ye kende kosala mosala ya kosikola mboka. Ye tango aye azali koloba nini pe toyembaka na nzembo mosusu awa nini kamuluzololwa meko ya Islamu Kongo edi na yaka na volonté na ngai te na Kongo oyo ube na monde oyo na kosalela kaka ndengi batindela ngai na Bisima Zulu batindaki ngai na ya kosala musala awa na kosala kaka ndenge bango batindelaki nga na kosala ndenge ya makanisi na bino ezali te ndenge volonté na bino ezali te kasi na kosalela bonso bwelena lutumu ba Bisima Zulu. Tango na kosala musala nazo kotsenga ntemo na bango ekita pona makambo ekende tina suka kansi bungi na nunga siya vutu kisakwena masemame kwena ntemo kusikilanga tangu za zonsono tangu na kusilisa tangu na kulonga etumba na kuzonga na ngai epai batata bazali pai tozali na lumière éternelle. Kasi yo oyo zali kolanda oyo zali ko yo ozana mpeva kimono kwame oyo kosikola Kongo fumu mwanda nsemi alobi tobima to sikola Kongo to limite bozo continue kofinga bozo continue kochola kasi mfumu mwanda nsemi ayaki pona a libérer soki bo limite to libérer Kongo fumu mwanda nsemi ako libérer Kongo. Kasi bato nyonso bazali kosala musala ya libération quel que soit ekolo na yo to kosala musala na kati ya mboka kasi oyo bazali kofinga bokoyeba mbano na bino soki eza nini balobi na mabukongo nkongo kondolo mpeva bukongo kakenani nkongo ko mukongo oyo physique oya zangi mpeve ya bukongo ozali la sagesse Congo la religion Congo azali na ye mukongo te kasi tozali pe na bakongo spirituel oyo azali bandeko na biso bazali kolanda bukongo pona libération pe pona élévation spirituelle bazali bakongo spirituel. Na kanisi tango bozali koloba na bato babima te ezali koloba ke Kabila Hippolyte Kanambe a continué na ye ko bomba ba congolais. Tango bozali ko comparer Fumu Mwanda Nsemi na Hippolyte Kanambe oya bomi plus de 13 millions. Fumu Mwanda Nsemi baza ko bima oyo bazo tosa tango mususu me parce que na mibeko bepesa makake foko tosa mibeko. Tango déconner otosa mibeko te ezo risquer okufa. Tango alobi ko yibate, ko violete, ko sala likambo ya mabete, sokola ma ya mungwa, ta mabele ya Kongo na poche, eske bo salela ki yango? Sikoyo makambo tourne, kote ya Fumu Mwanda Nsemi, eske tango apesa ki mitindo bo tosaki? Kasi zali mawa, tango zali ko préférer Hippolyte Kanambe, Fumu Mwanda Nsemi, azwa ko konzite, ou bien azwa pamba te kozali koloba ezali guerre ya leadership kasi balobi le grand prêtre tango amonaka na kati ya mboka situation ekomi malamu te ye azwaka kibokonzi pona atia ordre sima ase retire longi ya Kongo ne makandala botanga mikanda malamu ya Fumu Mwanda Nsemi azali longi ya Kongo ne makandala sikoto longwe de tape ya longi oya ko yekusa yekusi bolingi ko yekola te soki komi na tandu ki ankwa tulendo l'être puissant ya kosilisa masolo comme ça boko yeba soki boko sukila wapi bobo sana te azali monimambu oyo nyonso azali koloba mabe tango ya mpedoso se silaki kasi ba kreche tikali nanu bo se purifier bo songa na nzela train se zwaki déjà virage se kei bo diembela ta ko diembela tango bo sala mote ezali mawa kasi to kende musika te Fumu Mwanda Nsemi akosilisa mission na ye ndenge abandela ki yango
ndenge pe batindela kene mu mazulu pamba te azali parmi les 72 binunu, parmi les 72 vieillards, au bazali na conclave ya Mwela Congo. Fumu Mwela Congo, ye azali mokonzi, ya conclave wana na mpemba kadunga, o azali na aile spirituelle, non, na mboka spirituelle, kusimu Congo. Donc, makambo ezali ebele, kasi tokoki ko expliquer batu makambo, pe tokoki ko loba, makambo nyonso na mokolo moko te. Toyoki mamba chérubin. Même un Congolais, un Congo comme on y est, que ba chérubin ba kitaka les 9. Donc vous allez dans ma petite muta, lukawe ba histoire ya Congo, lukawe ba histoire ya Congo, na kanisi ego sunga yo. Kasi tango vous allez ko pousser, ba argument na yo, oyo vous allez ko pousser, et les autres disent un ignorant a vu na yeza na valeur teo, parce que vous allez nous esclaves, to zonge la bomoto. Fumu wanda nsemi, aika kozongisa biso na bomoto. Bénéfice ne nini na nyonso azali ko subir. Bénéfice ya fumu wanda nsemi nini. Soka tiki biso na position yo Congo tika la bongo ba Rwanda ba kondine ko condamner to suka wapi. Donc comme préféré ba Rwanda ke fumu wanda nsemi. Histoire ezongi lisusu. Ba Congolais ba préféré Barabbas que Jésus. Ba préféré ba continuer na moumbu, ba continuer na pasi, ke ba libérer bango. Bana Israël, ba yokelaka Jésus te, yango sango kenda pa imususu. Bino tout mois aye, bozali bo yokela yete. Selon bino tout mois il fallait qu'il la ndengini. Tout mois il fallait za la ndengini. Tout mois il fallait lo ndengini. Donc bozali makanisi na biso mo na kanisi na bino, ndengini tout mois il fallait zalela. Est-ce que makanisi wana ezali makanisi ya monde spirituel? Pamba te ya lobi ye akolanda kaka oyo monde spirituel etindie. Mazolu ka voisin moyen parce que total na bato bazana na corps physique. Ya le sel na bato na chair. Kasi azolu ka voisin moyen ameka ko dike biso tozo comprendre kaka te. Sikoyo soke atiki mosala wana me akotika yango te pamba te ya ko sikola. Soke ba Congolais moboyi asikola Congo ya ko sikola Congo ya to de là. Kasi kwa Congolais to lande na sima mais to bossa na te oyo nyonso bazali ko sala mosala ya libération ayebi mutu nyonso akozwa lifuti na ye pamba te kisali base ndanga kamoloko na yango matondo mingi na bato nyonso oyo bakolanda video oyo tozali na mikanda tala kifunda mikanda oyo eza muke oyo totangaka mikanda oyo nyonso ezolobila bukoko na biso ezolobila makambo na biso oyo foto zonga na kiti ya respect na kanisi qui vivra verra soko zomoni ke ba chéribe ba kitaka te ba kokita te qui vivra verra kokufa te zela kaka okomona oyo yo komona pamba te eza bisuta ya koforce te eza suta ya ba débat te eza suta ya ba discussion te. Kasi, et comme temps, il y a qui vivra verra. Tango, au monique, yo, au tamu tout ma casse le la sete par obéta par la misato. Kasi, fumu mwandansemi, bika kumbwa kuya zitu swa, kalinge yo na kosi ya mbakala, oyo, mama mandombe kali fumu ya mwende mandombe, amona ki, kosi ya bwetete yansi lulu. Yaya fita kimpa amona ki mbwete de yansi lui kulumungini ku Congo amona ki nkosi mbakala akiti kosa mbakala wana asilisa ki makambo nyonso bozali ko diaboliser bundu ya Congo bango basambela ka nzambi ya mpungu mpungu c'est l'aigle donc nzambi ya mpungu dali nzambi wazo ko se manifester na makasi. Pungu, tant que vous allez utiliser une manifestation ya pouvoir. Kasi, na mateya, tozwaka nyonso, pa iwapi, to yekolaka makambo nyonso. Donc, na kanisi, ceux qui peuvent landa bundu dia Congo, et banda, koteya, depuis le 4 janvier 1986, 31 ans, il y a existence. Bino bokanisi lelo abimi pona azala non ya ye kosunga soko boyi basunga bino boko continuer ki nkole pe passe ko zala ya osakana te. Donc
matondo yefunda da matondo na bato nyonso bako comprendre pe bato nyonso bako landa nakanisi le 21 août eza nango kaka lendi tina to pesa publicité makasi eza lisusu te pamba te bato oyo bakolanda réseaux sociaux pe baitiliza réseaux sociaux na lisasa kuna mawatro kasi yo ozali kocritiquer est-ce que obengaki ndeko no bima obengaki te ozosela makambo eleka mpona ocritiquer mais eloko ya suka qui vivra verra wana ezali parole d'honneur ya mfumu mwanda nsemi nakanisi tozali na wenda untisila Kongo ekosala mabongo ndenge batindaki mfumu mwanda nsemi yo oyo ozali kobeta tolo na libération ya Kongo yo kolibere Kongo kasi tozali na biloko misato soki yo ozali ntumwa ntumi na yo nani pe lutumu na yo ezali nini mfumu mwanda nsemi azali ntumwa ntumi na ye azali mfumu mwanda Kongo pe lutumu na ye ezali alongola Kongo na kinkole azongisa makambo nyonso bakiatu kenzi disu yo ozali ntumwa swaliza lutumu na yo nini pe ntumi na yo nini matondo mpona mkola lelo tosukisawa bika luzolo la bakulu ba mwela Kongo la vangama tika ete volonté na bango ekokisama ndenge bakanaka yango mkumbo tata nzambe mpungu yemutiamudi ya nkembo wa tata nzambe ya mpungu nyonso oyo tokosala pe bango bakosala mfumu mwanda nsemi akosala ezali kaka volonté ya bakulu na pona gloire ya tata nzambe matondo na bandeko nyonso bakombata ba résistant matondo na bandeko nyonso oyo bakolanda video oyo matondo na makesa nyonso ya bundu ya Kongo tolobi makesa tia yango esala makambo nyonso bandeko nyonso tokozwa libération balinga te tolinga te tokokoma na kimpuanza kya kimpeve kimpuanza kya mazawi na kimpuanza kya mayala donc wana zali musala mfumu mwanda nsemi azosala bika lusaku munula batata bampungu lendo lwa sikila muyandi ye bika lusaku munula batata bampungu lendo lwa sikila mubeno ngo wenda usisila Kongo